Abi quand on parle de Congo, on voit directement Congo ya sika. Ebongo efo ezonga nano ya sika. Avant ke banzela etongama evonga ya sika. Yango omoni ke Congo ya sika eye ko s'imposer na kati ya mikili. Congo ya sika, c'est super. J'adore le Congo. Didio Visako Alemba Kinshasa. Ingénieur Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Congo ya sika balobi eh, avec ye moko le boss eh, Maurice Premier le Diego Cao de la presse internationale po abiye aza partout aza mboka mobimba aza tous les coins place ba congolais bazalaka site na bino ezali eza ye ngai moko nde bomona nga Nadège Ibouakungu babi mopepe ya sika na kati ya Congo ya sika nani akoboya eh, totika ye bana basakana totika ye bana basala badelire na bango me tomoni ke bosala mosala yango mpe bien te yango nga mama na bino na deji bwakungu nazwi baton de commandement na maboko bana nyonso baotala biso na monde entier oza na paris oza na france ozali na canada oza na états-unis partout place congolais nyonso to azali nazwi charge ya koinforme bino par rapport ya culture ya mboka na biso par rapport ya politique par rapport ya sport makambo nyonso otali culture mama na bino na deji bwakungu aza wana mpona kosepelisa bino balobi oyo eza masolo ya world eh, bijou ediakam motema ya mboshi ngolo balobi oyo eza masolo ya world kervi kabengele leader na bango babi oyo eza masolo ya world donc mingi mingi bolanda yanga nde kote oyo na kati ya, ya congo ya sika mpo makambo ya sika eyeba innovation eh, ya sika nde toza toza naomona stade de martyr na ngambo na nga awa naza na kwe ya shaba toyela mpo ani bandeko balandi toyesi noke kongo ya sika makambo ya sika biso tozalaka na kin eya na eloko moko tosala succès koto yango kaka na carte ya kozwa bainformation na source place oyo bomona bandeko na ngai na nsima bomona bato bafandi ebele batante esami ebele heure oyo toya 12 heure baosala nini baye kolia thomson oyo bato babengaka yango mbolongo donc awa bacongolais nyonso tu bayaka na bango kaka partir ya ba 12 heures baye kolia thomson awa thomson yango tomeki toyeba totambola na bagambela toke bazandu bathomson ya minene ezomonana susu te bathomson ya minene ezaka awa na shaba yango toyei koluka bango tosola na bato batekaka awa toyeba lisolo ya thomson ezalaki ya ndenge moke moke taba ekenda kobunga taba ekenda kobunga gabi kil makasongo balobi le morinho congolais soki oye awa nga na koinvite oya na shaba omona niveau thomson ezotumbama koleka taba en tout cas koloba mingi mbanga mpasi biso toya bato ya preuve à l'appui balobi tv eza radio te toza awa na kati ya shaba awa tozokende kotambola tosola na bato babeta so lisola thomson batumba yango ndenge nini mpo biso tokomi kaka toyaka kolia awa Sexe le 7 acoustique. Batumombo 007 na Finlande. Blaise Alingi, le café de la Norvège. Studio Visako na Lemba. Kinshasa. Congo ya sika, Congo ya sika. Congo ya sika, tokota biso nyonso. Emmanuel Botongo, le grand Biaka ya Norvège. Congo ya sika, Congo ya sika. Congo ya sika, tokota biso nyonso. Totala biso nyonso site ya bana poto. Mokili mobimba. Les bâtons de Moïse. Boss Maurice Premier, Diego Cao, les bâtons de Moïse. Toke, Norvège a bougé. Ah, Bernadette navigué. Ah, Oslo Xavier. Ah, à ton côté, à ton côté. Gabi Kilima Kasongo, le Mourinho congolais. tomoni ba thomson na minene niveau thomson ezoliama awa donc tabakutu awa sans impact toyokutana na bato oyo bazalaka na couleur oyo bato bateka ba thomson bato basilisi ba thomson na gambela thomson ekomi nango na shaba bokomona babasa ba thomson de fete mais eya fete ezaka ba congolais bayaka kolia awa toza mpona kasavubu toza kaka minata awa toye oluka ye selon ba recherche toyebi kaka ye nde moto abanda masolo yango na couleur oyo avant tolobisa bato mosusu tozanga tobanda bana ye bolanda biso monde entier olingi toyeba lisolo ya thomson aye ebanda nde nini na awa na shaba ngam na nabandi koteka biloko awa. Nabandaki liboso na taba, après toye kokóma mpe na Thomson. Yango nde tozoteka mikolo, eza na succès koto oyo, bato bazouta partout, par-ci par-là, mpona koya kolia Thomson. Soki oyesa biso, oyo bandai na taba, mbala moko otiki taba, ochange, okomi na Thomson, omonaki taba etambola ntango okomani kosala bathomson ya minene? Alors, taba etambolaka nango, taba eza mpona bato nango bayaka kolia, mais Thomson eza na yango mpona bajeune fille, bana bainstitut bayaka nde kolia bathomson na bango. Mais taba mpe ezali nango, natekaka taba na mbisi ya mai. Nga mpe natumbaka thomson, mais ezokamwisa bato babi kote oyo bato baliaka, bamela su ti te, mpo bino bozosala 10 heures, thomson eza ebele, ekomi kaka mutu so ya likemba te, ya kwanga te, ya mwa mutu bafufu elala bidorma, asombi thomson na mobimba ya monene, alia yango. Nayebi te loo nini ezobenda bato kote oyo. Thomson yango bosala yango nini? Botyaka nini na kati mpo bato nyonso to bakomaka na couloir oyo koya kolia thomson awa? Moto awuti Paris, moto awuti Belgique, Bruxelles, azoyaka vomobemanga na couloir wana Shaba, nalia thomson. Bosala yango ndenge? Tosala yango bien, totyaka baépice bien, il faut evanda. Bathomson eya nango ebele, mais faut kotala oyo ezali epai ya mama Minata nde okolia bien. Oyo yanga na saison na yango bien, nasukoli yango bien, yango bato balandaka mingi koya kolia thomson. Baépice nini yango otyaka na kati oyo bato so bazolia elengi ntina mokuwa? Nga tuka thomson yango natiaka yango kaka eza naturel, natiaka bichacha te, natiaka kaka biloko oyo eza naturel, mwa tangawisi, mwa pilipili, nde esala yango kitoko makasi. Sikoyo bato oyo nyonso tu oyo batikala kaka na kolia taba, balingaka taba kotumba, balingi soso, oyebisa bango nini par rapport à thomson? Nalingi baya kolia thomson nde bakoyoka yango elengi mingi, mpo thomson eza na baépice ebele te, eza naturel, ekosala bango kitoko na nzoto. Baso mpe baye bayoka pa tangawisi ekoti bien. Ekoti bien ntina mikuwa na pilipili antoka, bakosepela. Pilipili wana nde nasala yango, bato ebele bayebi te, na bomba yango na kati, bayebi te, eza na basystème moko ya somo. Bato baotala biso ya misusu, bamosusu baza libanda mboka, ya mosusu akolanda yango, alinga ya vacance, akopesa biso référence place tozali. Nga na coin ya Lokolama na Shaba, même Bralima bayebi couloir nyonso, babenga yango couloir ya Minata. Ngam na bandi yango, nasali, donc eza entreprise mobimba yanga, na forme bato mosusu bazoya, bazozwa mbongo mpona nsima. Mais soki lotokamwe a mbisa moke te, kaka ba 16 plus ya te, boke kaka bambisa minene po boso moto aa na mbongo moke, alingi alia mwa mbisa moke, mwa alia te. Donc bokataka mpe te, botekaka kaka mobimba? Totekaka kaka mobimba, mpo eza na chambre froide moko ezali na gambelaka, bayaka kotika yango ebele awa mpa na ngai ya minene, donc na gambela kuna, moye bazwa yango eza te. Nde toza awa, toza na kati ya couloir ya Shaba, bato baparke biduka, bayeka kolia thomson. Donc na mingi to toyada 12 heures, heure ya pause na Kinshasa, bato bena kona couloir ya Shaba, aboyi na ye koke kolia ndeni ayoleyaka thomson. Donc tozokende, tozocontinue, tozopusana, bomona bassin ya thomson, ndenge bato bazolia thomson. En tout cas, José de Londres, Sida Bilele, tour osoko oyeki nga fona mema mpe a na kati ya couloir ya Shaba, bomona niveau thomson ezoliama. Teka na kwanga, makemba, frite. Donc baclient na biso basepela na biloko wana makasi. Donc toyambaka bato ebele, toyambaka mpena bato ebele ya capacité nyonso, même baprêtre ya ndenge nini, donc biso toyambaka bango. Ah, sikoyo pa thomson ebelaka heure nini? Donc biso, impact na biso ebandaka de 8 heures juste à 22 heures. Est-ce ezalaka mpe nde bosala bathomson boye nyonso etekami te, mosusu mpe tulaka nango, bolalisi yango ya ntango chauffe? Ozoleki à partir même ya 21 heures, yo moko kozwaka résultat. Bato nyonso to baotala, oyebisa bango nini par rapport à thomson? Nayebi te épice nini yango botiaka, po biso totumbaka thomson na ndako, mais bapapa balingi su thomson na ndako te, balingaka thomson na Shaba. Nayebi te épice nini yango botiaka na kati mpo bato nyonso bayakaka a na Shaba. Ya solo, na ndenge ya mabe te, mais na baépice oyo biso totiaka, moyen naloba na tele boye epermettre te. Wana eza secret. Otiaka zakala, bokanga biso. Secret bazakalaka ya mosala nini? Ebo toyaka kaka kolia akwani. Ifo tunaka bao baolia wana, bayebi biso secret nango. Eloko ya bien esengaka tufuka bato balanda ngo. Merci beaucoup. Bozwa bamenace te nde boza te, pardon, nde boteka, bofuta bataxe? Bon, seulement que balokengisa déjà makambo epa maire bourgmestre na biso déjà makambo na biso ezalaka déjà normal. Ah, tosolola déjà, bapesa déjà bacondition ezosenga mpo kosalela, topesa déjà mwa petit rien de façon kake tozala à l'aise. Donc wana bamikanda na bino neti basoda ya lokoso baye neti ya mbutu mbutu. Te, soda lokoso sa ye akozonga na Egypte kaka po mikanda nyonso eza bien confirme. Ok, merci beaucoup. Bato tu batali yo, oyebisa bango nini? Ngai kombo John, nasepeli na bango nyonso bakomona présence na ngai, bao nayebi, napesi bango mbote na bango ya kobakisa to ya kolongolisa te. Ok, merci beaucoup. Bassin wana ya monene ya Thomson esala bien, bato bamona Thomson yango ndenge esalamaka, bamona na bassin Thomson. Tozoluka ba Thomson ya minene eza su te na bachambre. Lelo lokola eza lendi, tosalaka bassin moko. Tosali bassin moko. Mardi, basamedi, dimanche tosalaka mpena même deux bassins. Deux bassins. Donc bassin oyo nyonso plein esilaka lelo? Bon, à peu près 18 heures soki tokuta te eloko moko te. Sikoyo na baweekend bosalaka combien de bassin ya monene? Biso tosalaka ya minene mpena ya plein. Ok, merci beaucoup en tout cas. C'est bien épicé. Bien épicé, hein? Ok, merci beaucoup. Totiki yo, toluka bato mosusu parce que couloir ozaka couloir ya mbisi na mbisi, babi bana kasavubu kote baboya na bango komela ntina ntongo, balinga so komela ntina ntongo te bango fufu. Toza kaka na kati ya couloir ya Shaba. En tout cas, Syriac, l'homme invisible depuis Autriche, Emmanuel Bosongo. En tout cas, toyaka na couloir ya Shaba, to bozomona, toolakisa bino ndenge bato baosala Thomson, ndenge Thomson ezotekama awa na couloir. Okutu yo moto ya soso, natumbaka soso, natumbaka dendo, nasalaka ngulu, nasalaka liboke, awa koya te mpo okotula, bakosomba yo te. Toza na papa na biso, tokuti awa azotumba déjà, azosopasopa mafuta mpo 12 heures ese ebeti. Namoni tour ya liboso se ebeli, oyo eza deuxième tour. Mbote na yo papa, nkombo nani? Alvine. Yebisa biso na oyo eza combien de kilo ya poisson? Bon, oyo eza bakilo te parce que biso osomaka bango ekutaka na bacarton, tozalaka na balolenge nini oyo biso tozolaka ngo. Mbisi ya monene ekotaka épice na pasi. Yebisa biso secret bino bosalaka mpo tolie mbisi na bino, toyoki elengi ntina mokuwa. Épice yango botya yango 2 jours avant, bobomi yango na congélateur to botya yango kaka ndenge oye lelo boye, kaka lelo nde obandi kotya épice na mbisi? Bon, épice totyaka, il faut oyeba nanu kokata mbisi, oyebake no place na kokata mbisi, il faut natuta mokuwa ya mbisi. Ntango na kotya mungwa, na kotya épice, ekofanda ntina kati mpe eza nango bien. Moto nyonso akoyeba yango. Avant oyeba, il faut balakisa yo. Tokataka mbisi bien, toassaisonné depuis ntongo. Dès qu'il est 11 heures, totumbaka de façon bato baya kolia. Mais tomoni yo kaka na mbisi ya pamba, yo osalaka kwanga te na makemba? Te, kwanga ezali, makemba eza, toteka bilo nyonso. Neti nga, neti boye, neti nayebola bino olia na nga te, na kosala emporte te, bona façon osalelanga. Toza na biloko bato bamemaka sachet awa, tie na sachet, na ndako okende. Mbote papa, biso na couloir ya Shaba, toni toyeba osala nini ayo mpo otumbaka Thomson. Ye biso tomonaka taba nde bato balinga kolia mosuni ya taba mingi, mais mpo ni bino bosali kaka choix ya kotumba mbisi? Eza mpe ya métier na biso. Bato wana mpe basalaka ndenge na bango. Biso mpe tomoni ke non, taba to bamisuni misuni, biso mpe totie poisson, tobandi omeka moke moke ti toteka toteka te, toforce marché. Mais quand même ça va, tomoni ke non, mosala soki ekomisaki, tomoni mwa marché ekomi sikomo. Tozotambola na bawenze, tokei Gambela, tokei zando, tozokeluka bathomson ya minene, ezomonana te. Baotinda toka toyaka na Shaba. Nayebi te, bino moni bokangi marché yango ya bathomson ya minene po toyaka kaka awa to ndeni? Tokangi te. Biso toza en place na biso, soma bathomson kaka na wenze wana, soma bachambre froide oyo bino bomona batanda na bamesa wana, ezala mike. Oyo biso tosalisa bacommande na bachambre froide, tosalisa commande ya bathomson na minene. Donc toza na bato na biso na bachambre oyo bakogardela biso bathomson na minene oyo batandaka na mesa wana, bagambela eza mosusu. Sikoyo nde eza boye, par jour osala combien de bassin? Mpo namoni bassin monene, namoni kote mama azobaluka makemba kuna bassin. se ya monene baosala bathomson ebele, est-ce que nyonso te esila? Oui, esilaka, ça dépend marché. Soki esimbi, esimbi, esimbi te, esimbi te. Totekaka tosisa ya moto toteka esilaka. Donc nde eza boye, seke bato mosusu nde baye na ntongo baolia bathomson elala. Donc en fait, soki elali, non, ya kolala. Donc soki elali, toke nango pale, bake nango. Eza kotumba, tumbaka na ndako, tokelia journée wana. Ifo esila, so esili te, wana etikala, tokenda kolia na bapale, nayebi fo tosombaka mosusu. Siko bepisi yango bino botiaka, nayebi te, mpo bato nyonso tu bakimbaka kuna, bapapa na bandako balingi soki kolia batension te, tozosala te oyo tokee kaka na chambre. Botya nini? Botya ezozala, botya na biso nini? Osalake tokangama ya kolia thomson na bino. Nalobi oyo ezaka stratégie ya mosala ti nabi. Soki okutika na stratégie, yo lia kaka yo. Soki olingi odécouvrir, oyeba na oboma te, mpo eza ngai oyo eza mosala na ngai, nayebi koma na wasala. So na bi lelo na bandolakisa so ezala yo mpe po kanga oketya mpe mopanzi wana, tokoma baoposa te awa. Ngai kaka soki olingi oyeba, yaka nde awa, kuna te, okende kuna te. Yebisa biso nono, balobaka ke thomson na monene ekotaka épice na pasi. Parceke bosalaka ndenge nini nde boyaka mpo nayaki ya depuis 11 na mo bathomson ese etumbami, bato bazolia, boasaisona yango na butu to kaka na ntongo? Balobaka wana, baya batala ndenge ya monene ekotaka épice te awa, po awa ata monene ekotaka épice. Nga mona lie ti elengi ti na mokuwa. Oui, sikoyo balobaka wana, aza ya kotala moto alobaka eno ya monene ekotaka na pasi aya awa, ata monene ya ndeni épice ti na Batalaka boye, nga nsima kuna yebi koépice. Merci beaucoup. Bato nyonso tu batali yo, oyebisa bango nini par rapport ka ya thomson? Non, naza eloko na oyebisa bato te, mais nazaka na nasepelaka nde toteka boye. Nazalaka na posa bakiliya baya basombela biso sa mwa bien, omotiva biso na mwa force ya biloko. Boza bato ebele, bosala ndeni mpona baclient awa? Naomona bato bakokota ye mutu mutu ana place ne. Bosala ndeni mpo garder clientèle moko mpenza ke ezalaka ya ye? Non, en fait, awa wana stratégie na mosala. Donc eza na bato banda kala, bayaka sika. Sikoyo bamosusu neti bateka zelo connaissance, donc obanda oteka banda kala. Sikoyo baoyo bawaya lelo na bakilia na bino kala, ayaka boye, atali elongi o motu na nga kala, asombeli. Donc oteka, bamosusu baoteka par connaissance, kobanda kala na kobanda sika, mwa différence. Ok, merci beaucoup. En tout cas, message eleki na compte ya Thomson. Boyoki nde bandeko baza na chambre, baoteka Thomson. Yo moto otala biso partout, beta tour awa na chambre oyo, okokuta déjà 12 heures. À partir ya 12 heures, bathomson esi ebeli déjà. Kote opena nayebi te, bana kote oso bamelaka ti po niveau solo ezopanda na quartier oyo mobimba. Sola thomson moko, donc so okomi kaka Kasavu, boyoka daya so ya thomson ezobenda benda ti na chambre. Akoya thomson, andimi teke bamelaka ti baliaka fufa malili neti ngaso navanda ya kote, fufa malili, thomson na moto, c'est-à-dire na accompagne oka na pilipili ekota mwa tangawisi. Donc eleki dans. Merci bato nyonso balandi biso monde entier, Belgique, Paris, Canada, États-Unis, partout, Irlande, bolandi biso. En tout cas, bocomprendre niveau ni thomson eza na valeur awa. En tout cas, yo mama moto otumba thomson, ere moko otumbi yango ezozika. En tout cas, mama Anne Kibamba, mama Mabondeli, bolandi nde bamama bapesi explication. Tomoni bapapa, boyebi bameilleur cuisinier na monde bazala mingi mibali. Bomoni couleur nde mibali batondi. En tout cas, bagarçon bacourage boye, baoluka mbongo, baboyiki kuluna, bana besoin basala mpo babokola bafamille na bango, bamibokola, bamizwa en charge. Donc esali biso plaisir, babikini eleki partout. En tout cas, mais grâce ya papa na biso, le Diego Cao de la presse internationale, le boss Maurice Premier, nde bozwi image oyo. So obeti tour na Kine, oye awa, esala bien makasi. Merci na bino nyonso bozalaki ebele olanda biso partout na monde entier. Namoni wana José Siala ya Karine Siadi, namoni bino tout, namoni Bijou Ediakam, motema ya Mboshi Ngolo. Bozwi biso prochainement, botikaka connecté po babi basango ya Kini ya solo. So bolingi boyeba yango kaka na kati ya Kongo ya Sika. Donc tosika bana basakana, basala mosala, me basala yango bien te. Nga mona eske na cité mafimbu, osali mosala mabe, okozwa fimbu, ovandi na bango, osala su te, mpo onde mosala yango bosala yango bien te. Fo yeba déontologie ya mosala ozosala mpo osala yango bien, quoi. Tokusali prochainement. Merci Patrick Bemba, merci Dadi Zola. En tout cas, esali biso bien makasi. Tokutani très prochainement, ozala noka en ligne connecté, makambo bien eya nde kote oko. Quand on parle de Congo, on voit directement Congo ya sika. Ebongo efo ezonga nano ya sika avant ke banzela etongama, evonga ya sika. Yango omoni ke Congo ya sika ye kos'imposer na kati ya mikili.